mais ndeko na pesa ba tutoli pe bandeko yo bakitani sima na biso pe ndeko sama lukonde pe na batutu bakoya bati kaka koloba kaka 18 ans ya Kabila et ko komisa bango ba paresse parce que réussite équipe et dépendaka ya ba joueur ba na kati so ko sali sélection ba joueur ya mabe koka mo tepe équipe na yo ebeta malamu te budget ya mboka a travailler pour na budget ya mboka budget to na budget le plus faible na continent oyo soki batanga ba budget ya Sony ezali budget na biso to kutaki yango na ba millions to kutaki ba budget ba 300 millions to matisa budget na ba milliards yepe azwa machango bisu musika koleka parce que budget de kopesa makasi na mboka musala ba ko sala ngo na mi mandat pour na biso ezali violation ba texte on ne pouvait pas chercher une majorité parlementaire à mi mandat ko betela ngali solande ko baati parce que mon salon de Kobaati a salaki, il y a informateur, basala kago et bandeli à législature. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. Voilà, merci chers téléspectateurs, chers internautes, vous qui nous suivez de partout, vous êtes en Europe, vous êtes partout dans le monde en train de nous suivre à travers cette très belle émission qui vous présente des hommes politiques de qualité, hein, vraiment qui essayent avec moi dans ces plateaux de brosser, hein, ils vont essayer de brosser, pourquoi pas la politique, l'actualité de notre pays, la République démocratique du Congo. Alors sans plus tarder, j'ai réussi pour vous un acteur politique de FCC avec qui nous allons essayer d'échanger. En tout cas, j'aimerais que la vraiment wana accro na biso parce que y est vraiment za mwana mboka oyo bolingaka mingi mwana mboka mbote na yo mbote ndeko merci ndenge bo se déplacer vraiment il faut merci pour encore ko luka information bo inde musale fozalaka boza ko se déplacer avec de vos propres moyens pour encore luka information ko ça la descend de cloche merci ndeko Aristote ngarime nazali disposé pour na soana bino magamutu etali actualité. Voilà, merci ndeko Aristote ndenge bolandi azali penda o ba bengi penda moi politique ya côté ya FCC. Alors moi mboka tango zo kotala penza caméra bande ko bakolando partout na internet balinga rapé kolando na mokili mobimba ozo mona avenir ya Congo ndenge nini lobi to ki mokonza mboka ndenge to zelaki na union sacrée o esalami ba bimisi wongo mwana mboka wazali premier ministre Sama alors yo kolanda yango komona yango est-ce que zo pesa chance nini na ndenge gouvernement o ebimi. Bon, il y a liboso ndeko avenir à Congo ezako dépendre na qualité ya ba homme politique na qualité ya ba dirigeant na biso na esprit patriotique ezali ko animer biso pona ko yeba ko sala mboka oyo comme paradiso awa na Congo. Donc avenir à Congo kozala miracle té avenir à Congo kozala automaticité avenir à Congo kozali ko dépendre na biso ba dirigeant biso ba politique ndenge to ko kumbela yango so to kumbela yango na kanyaka to kumbela yango na mabe na koiba na lokuta alors to s'attendre que dans 5 à 10 ans et loko motuya e ko sala maté. Premier aspect. Deuxième aspect, opposant à likambo ya ndeko Sama Lukonde, premier ministre va se nommer pour na biso ngazali moko ya PPRD communicateur, biso etali biso te ndenge azali premier ministre parce que pour na biso PPRD a outi na kati ya majorité parlementaire moko zalaki forcing et utaki na lolenge ya kanyaka et uti na lenga achat de conscience majorité parlementaire oyo bande komolière balobi ba pesa qui est $15,000 pour ay ba ko sala kambo songolo to pakala majorité parlementaire moko ya mabe ya ngonde bimisi premier ministre oyo pour constitution lobiete le premier ministre a utaka na majorité parlementaire donc pour na biso ya liboso ya ngotali ba demander te vous allez pas preneur te ya quoi que ce soit pour na biso ba désorientaki majorité parlementaire kasi lokola zali premier ministre des faits azali premier ministre ba tie na mboka esengela sa pona mboka to ko senga na ye ya liboso age tende tombola ka mboka ezali kambo ya age te to lo batelo ko azali jeune azali elenge yango azali gage ezali garantie po mboka ke liboso non le problème ezali kambo ya age te likambo ya motu ya awa ezali kambo ya intérêt général notion ya intérêt général koyeba ko sala koyeba ko s'orienter koyeba ko s'exécuter koyeba ko concevoir la politique publique ozali na cadre ya intérêt général ya liboso ya bibale budget ya mboka a travailler pour na budget ya mboka budget to na budget le plus faible na continent oyo soki batanga ba budget ya Sony ezali budget na biso to kutaki yango na ba millions to kutaki ba budget ba 300 millions to matisa budget na ba milliards yepe azwa machango bisu musika koleka parce que budget de kopesa makasi na mboka ya misa to ndeko to lingi na gouvernement na ye ati ya bilongi ya sika d'abord na ko poser question est-ce que ye moko ndako pona ba ministre na ye to ba ko imposer ba ministre comme
imposer parce que to éviter ceux qui a une capacité koloba yo na lingio za la ministre yo na lingio za la ministre to ba ko imposer gouvernement a composer to éviter si mwana mboka na eteni wana to éviter musala et salemaki makasa ta ko ndimate to landi wana koloba ke no gouvernement e salami ya kanyaka pona tongo lobi bongo to moni loko ke ndimi musala ya ndeko bati lukwebo te et puis motuna mususu na koloba ezali tongo koloba ke loko azali jeune ya ngonde te penza nde ezali ya qualité mais to yebi na tango bataka tata mokonzi wa lekaki sénateur Joseph Kabila kabangi to kopesa matondo mingi mais population sepela ka balobaka ke tete zu président jeune pour asala biso musala mais lelo to yebi pe résultat mwana mboka non kasi ya na lobité ko betela ngali solande ko baati te parce que mo salon de ko baati ya salaki ya informateur basala kako e bandeli ya législature tango parlement ko banda ba député ba koti na parlement c'est alors nde musala on sala kako dégager majorité et musala essayer bana ki déjà majorité za déjà connu yango ilungamba azala ki nommé premier ministre parce que majorité za ki constaté musala ba ko sala ngo na mi mandat pour na biso zali violation ba texte on ne pouvait pas chercher une majorité parlementaire à mi mandat et ça mana mboka moko te ba paya yango tobi te ezali violation ya makambo to zongi na makambo na mi mambo âge ndeko âge était des solution pour na passe ya Congo ezali nde intérêt général mokumba ya mboka mokumba ya Congo posa ya Congo Mabi Mulumba a comme premier ministre na âge à 45 ans Kengo Adondo a comme premier ministre na quarantaine ce n'est pas ça le problème est que ndeko Sama Lukonde azana 43 ans ezali malamu ezali signal moko makasi pour na jeune mais ezali nde fardeau ya kozala mosala oya kozala kopesa mai kopesa lotiliki kopesa mosala kopesa bana bakene kotanga PFCC ezangaki kopesa ba congolais pendant 18 ans toloba o biso to salaki malamu to sukisi ne sika songolo bango senge ba continuer biso to salaki ya biso to sukisi ne sika boye yepe azwa sika to sukisaki ay ba ko continuer yango to ko senga na donc age penda yango ndete makambo ezali de mokumba motema na ye ezala mingi mingi pona peuple yango na lobibo est-ce que akozana makoki ye moko ya ko pona ministre na ye ba ko imposer ba ministre te ba ko baté yo ministre kota na gouvernement yo salabo est-ce que ko ba pena ko sala gouvernement o ezali réflexion ezali monaki mona mboka bati luko ba déposer la qui est quand même banquette à sali ko sonde ndenge ezala ki penza comme tâche na ye mais ce qui na ministre o to monika ba Steve Mbikai to moni Bitakwira to moni ba tuka ko o yebi wana o to yebi wana bazala ki na batu FCC bazala pete na kati kaka bato balanda kaka miel wana o batu wana au lieu ba renouveler classe politique au lieu ba pesa bilongi ya sika ba pesa ba jeune wana maele belé ba sala mosala bazwaka bato yebi wana batoni siba ya wana tuni moto na ngai est-ce que premier ministre Sama Lukonde akozana makoki ye moko apona ba ministre oyo ba sengeli ko travailler na ye première question deuxième question est-ce que akozana makoki akoboya ba proposition ya bato mususu loko ba ministre na kata gouvernement na ye c'est yango moto yango wana soki esalemite toloba ete en tout cas mboka oyo ezana libabe to en tout cas ezali maloba ya mwana mboka kasi toko liki ete ezali na libabe te ezali kaka ke toko liki nde ndenge ba mituna na ezali ko supposer alors to bandi penza ke mwana mboka na confiance o mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo apesi ete akosala penza musala na ndenge esengeli alors mwana mboka na tuna motuna moko boye mwa kisongi ndenge pena yo koloba malamu po biso toko liki ete bato bana mayele bwani ya solo bazope makambu na kati ya mboka po basunga population c'est que nazomona pe yo na mo makanisi malamu yo senga ete o pesa pe mo Pierre na yo po mboka kende soki eza na conseil moko yo sengi pesa na mwana mboka oyo Sama azokolanda biso oyo kozala pena nini par rapport à nomination na ye conseil liboso esengi na pesa ye il faut na nous aizala na gouvernement ba ministre oyo bazana bango na cohésion ay ba kosala sélection malamu ya ba ministre parce que réussite équipe et dépendaka ya ba joueur ba na kati so sali sélection ba joueur à mabe ko kama tepe équipe na yo ebeta malamu te nani akoyi kozala ministre na gouvernement ya Lukonde c'est ça le vrai problème ata batumi bale yo zomona ki ba mériter pina na kati te nganga biso na peut perdre to na kati kuna te to ba demander te to ba preneur te zo so bino makasi apparemment te et sui biso te ba violente mibeko ba sali forcing ba buki mibeko likonzi o ba pesi majorité parlementaire na mi mandat po yabi makuna na kati na majorité wana yango biso to lobi ete etali biso te kato pesi toli parce que azali premier ministre de fait azali premier ministre ko engager ba république yango to lobi boy soka linga réussir eloko aliboso ay ba ko pona ministre malamu ba ministre bazali pena na posa ya mboka bilenge oyo ba ko sala mboka la partage des gâteaux tendenge zaki na tango PFC c'est to loba quand même il y a contexte qui différent il y a liboso
esengai na ye ayeba ko zwa budget ya malamu ndeko ayekozala makanisi ya malamu ayekozala ba idée ya malamu soki budget misolo ezana se akosala eloko moko te budget la kisi nezalexi c'est la politique du gouvernement d'une manière chiffrée makoki na eli bengana ba bengi budget ezala ya malamu etiama ya misato ndeko balongola favoritisme balongola tribalisme balongola nepotisme balongola kipiri master poto fana kino na poto to ebala kino na poto po zalaki masananga na quartier poto ebala kino boy ozui mukumba opesie olio pesa moto zali na méritocratie yango za ko mamboka donc pona biso bonne chance na ye asa mosa na ye azali elenge mais kozali elenge si ekokite esenga za na mokumba murene ya mboka na este kuna ba ko mabatu ba na posa na este apesa makanispo kimie kota mai ezalaka tenga na uti na quartier ngomba kikusa une semaine yango mai bimaka sute na ngomba kikusa il faut apesa mai kolia lelo so continue wenze komona biloko se matitalo ya kosakana te c'est un autre problème yango wana transport il va y avoir presque réseau pour ma transport ma camozali ebele ba défi zali tellement énorme que c'est à l'été zali vide pour ba ça que ça l'été na programme à 100 jours ba liaki mbongo à l'état nyoso na ebite ye azana mbongo à l'état te akosala nini ya on appelle c'est toli ay ba kotala makamotali budget ya mboka voilà en tout cas ya malamu to simba ya mabeto kotika kasi yo ozali wana pona ko sala la congolais ozali wana pona ko sunga mboka ezali batasho ozali ko pesa ope mona mboka lobi ezali conseil soki ezali ya malamu lokota o ezali ya malamu po ete esunga congolais mboka o ezali na pasi lotiliki ezali malamu te mai ezali kozanga congolais kotambola malamu te mboka komi bosoto nyonso one kosenga ete gouvernement solo pene bima po ete batu ba se retrouver ezali penda ya muto nyonso biso pe to koliki ete nyonso ekotambola malamu atako bandeko pe ba ko boya kasi to bite bandi pe bandaka la depuis 18 ans makambo ebele pe soki ba solution te meto liki cette fois-ci solution ekota na mboka mbongo na solo ekota ekosepelisa penza ba congolais nyonso mwana mboka twani ko kende pena suka na kotuna pena pe motuna ya koyeba boni santé to benga ya mwana mboka sénateur à vie Joseph Kabila Kabange azali malamu azali sénateur à vie azali na Kashamata azali na Lubumbashi azali kuna azali malamu azali congolais ko tambola sika nyoso alingi ko kende sika to alingi azali congolais eza na dossier moko te na justice contre ye azali libre ba mouvement na ye mais ndeko na pesa ba tutoli pe bandeko yo bakitani sima na biso pe ndeko sama lukonde pe na batutu bakoya bati kaka koloba kaka 18 ans ya Kabila eko komisa bango ba paresse so eka to kotisi na mutu koloba kaka 18 ans ya Kabila 18 ans ya Kabila 18 boko koma ba paresse olibo sala malamu pe bo bakise sika to sukaki bo kende liboso bo kozwa unité de mesure na bino kaka 18 ans or l'état ezali la continuité de l'état la suite de l'état kokoba ya l'état makambo sangalo kende sika to suki saki bino bo kende so boko kaka 18 ans 18 ans 18 ans et bongo 19e année 20e année 25e année 30e année 40e année 50e année ko sasko ndenge nini oh la vie doit continuer normalement donc ya malamu bazo epa na biso mabe to salaki ba tirer ba leçon pour ba ko sa malamu po lobby congolais na posa zo mai congolais zo lotiliki congolais ba jeune ba na misala tele loyo chômage que l'équipe makasi ndeko na ngai nzala ke na ba commune mo na ndenge nzala ko makasi Thomson et Mati transport ko ba même pas insécurité tala mboka ndenge be balabala tambola na mitu komona balabala bebi na Kinshasa et sika obiso to sukaki bamba continuer ko kende liboso ndeko sama lukonde to ko zelayo pour aller premier ministre des faits peuple a ko zelayo kolia kolata ya peuple kimi ya peuple sécurité kotonga peuple et ala mutuna yo voilà eza na mutuna yo mokonzi ya mboka tukaye ko sala pendese yango kasi to moni wana bandeko ba ko s'exprimer ezali mabete ezali ba point de vue to ko lokota ba congolais bino ne boko juger boko tala lo lengeni ni bandeko ba kumbelaki atako wana bako pesa bino toli pona ko bete 18 to tsaka ngana mapeka baninga te kasi ezali Congo to lingete bolamu ya Congo ezala bolamu ya motonyo so kasi mona mboka to moni wana tata mokonzi wa ko benga Fachi Beton Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo admisa ki initiative malamu ya union sacrée lelo to komi pet ko mona lelo mona sama mona mboka sama Lukonde abimi comme premier ministre to ko zelepe gouvernement na ebima to zoko liki ya ndenge pe makanisi na yo zali batsa bato babongi bato bazana makoki ya kosala bolamu motema ya peto maboko pembe kasi tangu initiative wana ebimaki ya union sacrée koyoka yango déjà za ko sangisa bato nyonso. Est-ce que bandeko pe AFC so ba glisser kuna ba yete que non et comme il camboué bomoko kota la Congo intérêt à Congo
est-ce que vous partagez un point de vue? D'abord, il y a liboso faut bandero union sacrée. Ezali parti politique, ezali regroupement politique, ezali une nature juridique union sacrée ezali na onini. Toye bagate. Est-ce que union sacrée ezali musique ça qui ezali vision ya mokonzi mboko asangisi ba congolais nyonso? Bon, sikoyo, ce que ezali vision. Vision bakamba kaka na vision te bakanga na programme. Programme ngo faut la défendre na parlement. Oyebi ngai nazali communicateur à PPRD. Nazali chargé à idéologie à PPRD na fédération bazuele et puis nazali rapporteur à Kokis. Tozali batoto telemeli makambo union sacrée parce que tobona kiango polité. Soki ya solo tata mokonzi esengela kina ye a pesa makanisi ya sika esengela ye bana na kati ya programme ya gouvernement basa la programme ya gouvernement za la siki za la pole za la claire bana programme auto ye bana point A point B point C to yebi ba défendre ngo na parlement a adopté ngo ba kotisi ngo na musala biso to na problème te yako et puis to ke bande to na démocratie to ke ba likambo oyo ya ko sala parti unique parti état biso tuto zaka makanisi moko Mobutu bandai kaka boy Mobutu alingaki bato tuba zaka sima na parti état impair obotami lelo zairwa ozana kati ya impair. Or la république dès par sa naissance ezali na multipartisme ezali makambo ebele kili or biso to lingi makanise zala ebe na kati ya république poto tonga république pona biso idio sacré to na kati na yangote poto yebi na tire na yangote to yebi suite na yangote to yebi mosala na yangote mais soki balingi pona ko travailler pona mboka basala nde projet ya gouvernement ezala défendre na parlement ndima yango po mosala salema. Mais mon amboka makanisi no zali malam peto koliki ateke o ekomi ndengo lobi unipartisme ezala na kati ya mboka na ndimite kasi tant moni bande kolokola la mère Mende ba susu pe ba yaki ko solo na mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi pona ko pesa pe makoki mabango na o etali bongo vision ya union sacrée. Est-ce que bango ba sape ba moni ona lolengi kaka yoso ko mona est-ce que ça kamba mabe mwana mboka te eza mabete liberté d'expression mutako kota na parti nyoso lingi oyoko liberté d'expression de mouvement de croyance ko sala o nyoso lingi. Mais biso ali position politique na biso to mona ki était ezalaki malamu te pona biso ko kota na union sacrée tout simplement parce que tu comprenais que vision yango te tata mokozanga ka sala nini parce qu'il y avait un gouvernement, il y avait une majorité, il y avait des institutions qui fonctionnaient normalement, tu comprenais que sens na yango te bandeko ba kei libre na bango ba kota ba travailler. Mais le plus important avant de qu'on explique ezali intérêt général ezali ko changer mboka ko pesa solution pour mboka ko pesa image ya sika pour mboka. C'est le plus important pour na biso peuple ay ba kolia malamu to comme on yango telelo sécurité na oui, na biso so bika bobaki suba tukuna na est. Mais ezali kambo pe bandile lote to ko lukande ko solution moko commune mais so ke bandile lote senga continuer bongo et senga le sukandeko bana ba senga suki sango bioto suki saki to sala ki na pa na biso yango nde bengi union sacrée ba to ba pesa makanisi sika moko ba travailler pona ko silisa likambo ya STP union sacrée te ezali nde armée to comme ça armée na biso makasi une armée compétitive une armée puissante une armée dissuasive to tika ki armée 8e na niveau ya Afrique lelo comme 11e armée zongi sous sima donc to comme ça armée makasi puissante pour ba ko bengana ba tuto ko sa na kati ya est kuna ezali ka union sacrée union sacrée so za ki vision ba comme ça programme à gouvernement ezala défendre na parlement pona biso l'intérêt général yango to ko militer pona yango. Merci bolandi wana mwana mboka ko beta penda 7 pour l'intérêt général bandeko to komi penda tango ezaka tango pona biso to komi presque na suka kasi mwana mboka na ko pesa yo loba mwali loba pota la caméra o pesa penda toli na ba kongomani na ba konzi ya mboka na bato nyonso baza ko liki ya penda te Kongo ekende liboso makanisi pe tamboleli na bango to sengeza la lolenge nini awa ngonga seke kasi micro ya ngona lobela bato ba ko londo mokili mobimba na mokuse na lobi Congo eleki kibomoto na biso. Congo, c'est Congo qui nous unit. Congo zali maman, Congo zali papa, Congo zali nyonso pona biso RDC. Toyeba ke sika nyonso tozali mayonso tosalaka, totiaka na mutu ete tosala pona molambu ya Congo. Yo ba pesi yo bo konzelelo premier ministre, okozala ministre lobby, okozala DG, okozala mandataire na sais pas na quelle entreprise. Tia na moto na yo, ya le plus important ezali ne bolingo pe ya Congo. Ya liboso, ya mibale esengo toyeba ete Congo yo to komona Congo ya balumba oyo et mérite mieux que oto akosala ngolelo. Ba tuerie na est, kozanga misala makambo kili esenge to ezala kana centre ya préoccupation na biso pote ba ko résoudre la problème wana pona ngai premier so azalia wana pese bonne chance ya so azalia lenge bien que ezali lenge te déjà ko compter ezali nde mukumba azala na kati ya motema il est plus important pona ngai na sengi na ye ay ba ko sala nde mingi pona intérêt ya peuple intérêt général à travailler ba ko sélectionner ba ministre ya malamu elongi ya sika pote mboka ke liboso.
Merci. Matondo mingi na yo mwana mbonga. Merci mingi koleka pona bino lelo bo se déplacer fana lo bayango koya koluka en tout cas na moni bozana esprit moko critique ya koluka ba information na source. Merci nous longi bo se déplacer pona koya pana biso kozo information. Merci mingi na yo mwana mboka. En tout cas to sepeli mingi bandeko bolandi wana ezalaki moko ya bino mwana mboka oyo lobaka kitoko pe bo sepeli kolanda ye na batoli na makanisma ye apesi na bete ezali penda contribution monene pona République démocratique du Congo bato tu bakolanda ye boye ki azali ndeko azali communicateur na kati ya PPRD. En tout cas esali penda esengo makasi ya kozana ye plateau moko ya motu yo to simbi ezali ete bolingo ya solo ezala pona Congo intérêt général ezala élevé yango nde ezala toujours échapeauté na kati ya mboka oyo kozala na age ya moketo mokolo ndenge mwana mboka lobi yango nte eza kokonte mbesengi koluka kote intérêt général kosala makambo po ete Congo ezwa bosomi na yango este ya mboka ezwa kimia ya solo mapinga na biso bazwa mabundeli oyo ebongisami mapinga na biso bazwa makoki même la police na niveau ya ba ville na biso bayeba ko sécuriser population na biloko bia ye bayeba kotia kimia kuluna esili na mboka losako pe na bakonzi minene oyo ya mboka bazali kosala musala malamu lokola Silvano Kasongo oyo azali kotia penda kimia na yotali la kuluna na mboka pona kokanga bandeko wana bakende kosala misala ya service national ezali peka pona terrain ya Congo. En tout cas esengo makasi ezalaki ya kozala na biso na bino elongo tolanda mabongo Jonathan Mbote na yo pona musala kosala combattant ya tango nyonso ngai wa bino Alain Ndongo sombi ya Congo soki nzambe azongi te tokutani mbala ya simatika kimia boboto bondeko etikala o mabota mabino.